Soki olingi otala e emission ya kambangu e info plus info plus info plus roro aïe. Na clique na koti YouTube o natala info plus roro mpo namona bansango ya miziki ya culture mpe ya makambo nyonso ezoleka o info plus o tala mpe mona info plus otalaka wa. 2, 1, 0, c'est parti. Bienvenue dans ma chère internaute, c'est à www.infoplus.org avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise, journaliste intelligente, Balobi, qui est la mois de la femme, ils ont continué toujours au Balobi. La deuxième partie, il y a journée à l'élo, vraiment, Balobi, qui est samedi, il y a Mokola Lelo, Babi, qui est Peggy Titan, vraiment, adopté sa kaka honneur na basi et surtout na femme. Et Balobi, qui est si j'ai na biso vraiment au soleil, na na ye moko balobi ke bajournaliste na biso bachroniqueuse en ligne ya presse, ya presse en ligne Jolicia Sampi. Na sûr déjà ke tobandaki ne déjà première partie. Au deuxième partie sikoyo tokoyamba déjà bandeko na biso lokola Mariam, hein, Badimu la Marseillaise, babi ke boyebi ye vraiment ye, hein, alobaka nde makambo vraiment nyonso na poisa. E nabosani te, baza na Juliana, aza na loboko ya mwasi, Juliana Mbui. Bango bazali bajournaliste ya ministre Masiandoki TV oyo vraiment bolandaka, bolandaka vraiment bango. Et surtout Mariam Badimu, ye vraiment azali oyo vraiment boyebi mingimingi, asalaka baémission ebele. Vraiment balobi ke tellement oza mois de la femme, vraiment ya Gelor Odimba azali kolanda biso depuis Paris, le général Al Kafulek azali kolanda biso mpe, nabosani te Bertha Mboyo azolandanga mpe depuis Paris, mpe na bachaîne internet nyonso oyo balingaka vraiment chaîne kitoko, vraiment Info Plus, oyo balobi tozopesa kaka honneur ya femme. Sujet na biso toujours eza toujours en continuité, comportement ya bajournaliste en ligne et surtout bajournaliste ya presse en ligne. Nde balobi nde tobengaka bango bajournaliste soit bachroniqueuse oyo vraiment bapesaka bino communication, oyo vraiment ndenge bozalaka bino na poto kuna, boboya na bino vraiment mingimingi bachaîne ya sat, mais botalaka na bino YouTube parce que yango nde moto eza na vitesse, parce que biso vraiment tomemi na bino bainformation yango. Mpona sujet na biso, comportement ya bajeune fille, yango tobi te, faut toyamba mpe bango, bato bapesaka bino vraiment mpe mosala ya kitoko na oyo ya mabe. Yango tokosolola na Mariam, na Mariam na ndeko na ye Juliana, oyo vraiment bazali bandeko ya site Masiandoki Ministre TV. Je pense que soki nasala yango na controverse yango, mais eza Ministre Masiandoki TV, baza bajournaliste. Déjà nakopesa na loboko na ngai ya mwasi, nakobanda na Juliana. Bonne fête de maman. Merci beaucoup, merci papa nanga. Marie kolati liputa te. Vraiment, vraiment, ah Mariam, liputa ndenge vraiment nayebaka kanga maputa kitoko. Vraiment napesi bambote nango na bato nyonso bazolanda nganga Juliana Mboi, babi fi oyo vraiment bino mo boyebi, apesa bino baémission ya kitoko, bosepelaka vraiment. Vraiment napesi mbote na nga epai ye moko, babi keno Titi Bundesbank, Honoré Fataki, ye moko Michel Monumba, bango te ebele. Place ozali vraiment liputa eza nango na olata bomona na bando okangela bino a na plateau, nakangi vraiment liputa depal. Merci beaucoup. Na loboko na ngai ya mobali naza na Mariam Badimu la Marseillaise. Pourquoi la Marseillaise? Bonne fête de maman d'abord. Merci Na beaucoup, bachaîne internet. Titan. Merci beaucoup na bato nyonso baotala biso. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Irène Masiandoki TV, na bato nyonso balandaka site nini? Info Plus. Info Plus, nalela bino fort. Merci beaucoup. Ouais. Merci bachers internautes na biso. Je pense que naza déjà na bandeko na nga ba chroniqueuse soit ba journaliste ya presse en ligne oyo vraiment tokosola bango par rapport ya sujet na biso, vraiment parce que eza mois de la femme, tozotala vraiment comportement to bizaleli ya bafille bajournaliste, bafille ya presse en ligne. Bizaleli nini vraiment bayeleki bino? Eloko nini ya malonga vraiment balakisi bino? Eloko nini baédifie bino? Éducation nini bapesi bino? Parce que balobi ke journaliste azali wana indicateur de masse, malgré ke babuzoba eza ebele. Yango tokosola na bandeko na biso. Tellement eza mois de la femme, tozo honore bango, mais par rapport à balea, par rapport ya mabe na bango, tellement baza basi, bango nde moto bapesaka éducation epai ya biso mibali, parce que bango baza bamama. Ntango babotaka biso, eza vraiment mpona kopesa biso mayele, kopesa biso bosomi, kopesa biso bwania ndenge vraiment bolingaka. Et déjà nakobanda na question ya liboso epa Mariam la Marseillaise. Mariam, nalinga oyebisa biso d'abord par rapport ya bilan ya bafille chroniqueuse ya internet, par rapport ya communication. Mpe par rapport nde balobi ke bozalaka mpe baéducateur de masse, eloko nini par rapport, eloko nini yo Mariam omoni ke etouchaki yo depuis 2017 ti lelo, mokolo ya lelo na 2018 ya mois de la femme? Eloko nini etouchaki yo to video nini ezalaki vraiment choquant, oyo soit ya yo moko, soit ya mutu oyo omonaki vraiment? Est ce que okoki koloba yango par rapport à bachers internautes oyo bazotala biso? Bon, en fait, ngai eloko etouche nga te, mais eloko moko emarke ngai, parce que totaleli na bilan 2017, baémission mpe esalamaki, émission lokola ya Karine Mokonzi asalaki na Ferre Gola esalamaki, etalamaki plutôt. Tomoni mpe bajournaliste na biso vraiment basali mosala moko ya bien. Voilà. Mais par rapport à émission wana, nalinga Mariam, par rapport à émission wana, émission wana olobi ke etalamaki, bien sûr, mais par rapport ya comportement, ndenge vraiment ezalaki na bacritique, kopesa bato bakombo yango, par rapport ya émission na yango, mutu elukela mpe Ferre Gola problème oyo bakendaki kofunda ye epai ya Kofi Olomide. Oza chroniqueuse, je pense qu'il faut le dire. Donc yo osepelisaki yo par rapport ya barancune wana, peut-être yango nde olobi ke non, osepelaki nango par rapport ya makambo Karine Mokonzi asalaki. Non, yo olobi bilan, non? Oui. Tosala babilan, non? Oui. Mais selon ngai nanga nalobi image oyo eshokaki yo. Bon, na 2017 moi je monte chokanga, franchement. Ata na côté mutakalisation? Ah, wana eza babese na bango bakreaka. Donc soki asali, abimisi mutakala na ye, etali kaka ye. Malgré ngai esalanga mpasi na ah, pourquoi kosala boye, mais ye moko elobeli rien alors. Côté mosala, est ce que bachroniqueuse vraiment réellement ya internet, est ce que bazosala mosala na bango comme il faut? Eza négatif to positif par rapport à question? Non, babebisi nde mosala ya internet. Omoni, titan, ngai naza na ina, naosala animation culturelle, mosala oyo bato mosusu bayebeli na bango yango te. Bakomi ka alamuki na ntongo, aforme motu lokola ndeko na biso mwasi aza na nsima ye mpo kozwele micro, osimbisi ye, bon, banda boye, banda boye, banda boye. Donc ayebi déontologie yango te. Voilà, yango naomona mosala yango vraiment ndenge ekomeli, ekomeli mabe. Yango Fabregas ayembeli biso bango bakolifati, parce que biso totangela wana bato. Oza consciente nango? Oh, naza. Na par rapport ya mo wana ya konifwati? Non, omoni, mpo na ngai nde siko esalaka nga mpasi, mais tellement terme yango ebimi déjà, tosala nini? Nga na otangela yango, nga na chronifuati te. Nga bientôt la na baotambola na bapapier na nga, na olakisa yango partout, e naza na bacarte d'étudiante na ngai. Donc voilà. Mais bosalaka mosala moko babi innovation mpe na mosala oyo. Tu viens de parler de la déontologie, mais bien sûr, mais par rapport à innovation, mosala nyonso bino bozosala, eza bakarine Mokonzi, ezala nini, moto moko ayena na innovation moko te. Bozo se limité kaka place moko par rapport mpe ya baconcept na bino ya baémission et tout et tout. Bozomona te ke bozalaka boinnove te, bino bamama, bino bafemme, et surtout parce que tolobela femme? Est ce que par rapport ya secteur wana ya internet, est ce que esi omoni déjà fille moko boye na émission moko boye distingué ke eza mpe na innovation? Voilà, ngai vraiment naopesa kaka mwa conseil na bato oyo baosala mosala na bango mabe, baosala mosala na bango bien te. Mais nasepelisaka, nasepelaka na sere na ngai Ivete Kalombo, parce que so namoni émission na ye, nalanda yango ntina bacommentaire, bafingaka ye te, bafélicitaka ye. Mais bato oyo bafingaka bino, bomeka mpe kochange, bomeka mpe kochange, bomeka mpe kosala mpe mosala moko bien. Mais naomona mpe on dirait po ntongo elingi nango kaka polémique, hein. Poso osali émission moko boye, ofandi. Ese bango moto batindaka bino botika motaka? Non, kasi bo oso olandeli, la plupart eza nani kaka bango mibala poto moto apubliaka te. Osengi mwasi photo, mwasi atindeli yo photo, ayebi ke ye mosusu mwa 5 euro eyaka nango, mwa nini eyaka nango na bino. Nasepelisa mpe mobali nanga mwana photo. Bamosusu mpe bazala ndeni baocapture yango na ndenge abenge chéri na osokola, tala ye kuna asali batechnologie na ye, akangi yo photo. Siko mpe ntango amoni mbongo wana mosusu, osengi ye photo, atindeli yo na ndenge ya bolingo, yo omoni mabe, opublie. Mpo nini olandi fille moko boye wana asalaki mwa succès, nakoma olinga ye, atindeli bafoto na ye, ye moto alingaka ngai, tala ko bafoto atindeli ngai. Ozomona sikoyo? Yo na ya rivela wa te? Nga biloko wana ekokomela ngai te, nzita ngai. Tosala na Juliana Mbui. Juliana Mbui, par rapport à comportement, tozolobaka comportement ya bino basere na biso bachroniqueuse ya presse en ligne, par rapport ndenge omona, est ce que bilan oso omoni mosala vraiment oyo bino bachroniqueuse, est ce que eza négatif to positif, soit ou bien image moko boye oyo otala echoka oyo par rapport ya concert na yo? Parce que balobi eza émission moko vraiment eza à cœur ouvert, tozolobela parce que eza journée na bino to mwana bino bamama. Soki ya mabe ezali, fo tobongisa. Est ce que par rapport ya makambo na tuni yo, soki ezali na olinga oloba yango vraiment devant bachers internaute bazolanda biso de part et d'autre? Ok, nga vraiment. Na 2017 oyo vraiment namoni yango eza kitoko te d'après nga. Nga jeune homme boye vraiment nga so namoni moto aotambola mabe nalobelaka na ngai ye. Nalobela ye parce que vraiment biso ba filles surtout ba chroniqueuses tofingisa vraiment mboka na biso Congo surtout. Biso ba filles totambola no mabe. Totambola mabe, tolata mabe surtout ba émissions tosala mabe vraiment makasi. Polemique eza makasi. Toyokana te, tolingana te. Nayebi te soki eza nini vraiment. Nga ba emission nga nasalaka soki naosala emission nasalaka vraiment emission oyo bon nga namoni eza lokola keno eza education education so vraiment outi nango na ndako eza mabe eza kaka mabe mingi mingi tolobaka keno education so ozwi yango na famille erate na église erate na école erate esili kuna. Est ce que eza na image moko bomona ya ndeko no mwasi oyo eshoka okoki koloba na Ebele. Est ce que okoloba ata deux oyo eshoka yo? Ebele surtout ba fille oyo bazosala ba video ya mitakala. Donc okoloba ata kombo ya 2 3 personnes. Vraiment naza na pona otanga ba kombo bato te. Oyo eshoka parce que bayebi ba video ba video choquant il faut parler. Bien sûr mais naza besoin otanga vraiment ba kombo bato te na plateau na oyebi kaka non na fille moko boye oyo vraiment aza différente. Ba journaliste mingi misusu mona alali alamuki abi keno nakomi chroniqueuse pardon mais omona keno aosala n'importe quoi na TV. Aosala n'importe quoi eza kaka keno mpona eza lokola marché. Eza lokola marché na asali mwa elo mwa video parce que azwa yango bambongo. Biso tozala na te keno mpona ozwa bambongo. Biso tosala mosala comme il faut. C'est ça. Phénomène kofinga Mariam Badimu, phénomène kofinga libolo masoko likata ekomi eloko pamba tochomona dernièrement ndeko na nga Fifi Siwa bafinga na ye makasi na Jael Show tomoni bakofinga na vraiment ba phénomène ouais phénomène kofinga Mariam phénomène kofinga tokomomona vraiment lelo bino ba journaliste surtout ya basi boza susu napidaire te tokomona dernièrement awa Jael Show bato kofinga na vraiment ba bêtise na ba concert na ye mosusu donc ba bêtise mo ba jour lokola non tout le monde a rango akutaki kofinga je crois ezalaki Cynthia Kapache je sais pas bautaki kozwa mwa problème moko parce que totalaki ba image ba propos bandaki koloba boye nasalaka mpe émission mona gabana donc libolo ya mama na yo ekomi nango eloko pamba oyo donc oyo libolo lisoko donc omona moto un journaliste mais apresentaka ba émission mais bêtise azobima mais euti mingi mingi pa bandeko na bino ba chroniqueuse oyo basala makambo wana biso tozali kodéplorer yango tellement lelo eza mois de la femme babi ba erreur na bino nyonso bosalaki il faut tolinga to rappeler bino na siresi otala déjà omona image moko ke chroniqueuse to chroniqueuse to journaliste azofinga msu moninga na ye msu bêtise akofinga mama na ye libola mama na yo parce que balobi ke censure eza nango na internet te est ce que par yo peut-être selon éducation parce que bandeko basala yango eloko nini okokoloba par rapport ndenge bazali kobebisa internet? Non nga mona yango kabimi pa manike tellement trop de zolo nde embriaka ye kofinga bato balibolo banini mpo ezalaka ye te. Est ce que ici déjà aussi déjà parce que nayebi ke Mariam yo mpe batalaka trop ozalaka mpe mwa fille moko boye mpe problématique est ce que si moto moko esi afinga o libola mama na yo mpe ozongiseli ye? Azwa ntango. Non bafinga yo te. Jamais. Afinga na bango mpo bayebi ke babotana manike aboteli ye mobali so mpe nani Cynthia Kapache asali ye boye. Manike mpe balingaka ye. Bongo abotaka nde. Bongo abotaka nde. Soki otangi omona ba bêtise wana ne ba bêtise wana pudeur eza so na monoko ya ba chroniqueuse te donc libolo eza kaka libolo likata eza kaka likata donc bêtise même bato baza na poto baotala biso aire momona ma motu matie commentaire alobi non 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 c'est pas possible jusque où tozomema tozomema mosala oyo Marike balobi ke non eza mosala mo noble mais ba bêtise ezwi place surtout bino nde moto boye nango ba chroniqueuse. Non Titan omoni biloko wana ezobebisa ezobebisa vraiment mosala eyebebisa mpe baéducation ya bana mosusu omona poto kuna ba misusu mpe bakomota mpe baémission mpo boss na biso Irene Masiandoki moto atiela biso batitre eza mwana ye mwana moto atala vraiment baémission na biso kofinga bamabolo makata eza vraiment bien te epe ndeko nanga o 2018 te bochange mpe ti mpe na batitre mosusu ya babétise omona omona titre moko boye oh Jolisia Sampi alakisaki libele na ye kutu na internet botala. Otala bo Jolisia bato alakisi na ye te sikoyo batitre wana nde mpe sikoyo eboma naomonaka omoni Titan totika kaka totika totika ofinga nako totika mama bato aza wana te finga tanga moko ofinga mama nanga pourquoi ofinga papa nanga pourquoi est ce que papa nanga kutu ayebi kutu makambo oyo mosusu ayebi ke mwana ye apresente émission moko chrétien mais aoyo oyoka nini ke mo bavideo mpo bavideo mpe komi na oyo otambola Azwi ka poto wana libola tata na yo afingi nani Mariam la Marseillaise, yo ozalaka boye. Papa biso soki ayoki, toza mpe na bandeko. Après tout, totika bacomportement nako oyo eza mois de mars. Bochanger mois de mars elingi koloba te ke mois oyo kaka soki eleki janvier toyoki manike kuna yo likata na yo boye na boye kofinga bato eza bien te, totika. Donc yo moto oyo ozo accuse oyo afingaka babêtises, ezaka Manike aye Juliana. Donc Manike moto mawi obengaki koko. Oui, aza koko na nga parce que totali akoza taleka. Yo na comprendre, donc Manike moto afinga bato bamabolo. Mais yango toye vraiment ke mpona koarranger makambo parce que tokoti na 2018. Eh, loba Juliana. 2018 nde makambo vraiment tochange vraiment bacomportement na biso, tolakisa vraiment ke no touti na bandako ya baparent, tolakisaka ke no éducation. Donc moto azobebisa internet, c'est Manike. Non, tobi te ke no eza ye, mais Ake moto alobaka mabolo. Azoke kuna na équipe nationale o moto akala Grâce Mbisi lowa elonga Manike, seke elonga Manike vraiment bakoma kombaka otina moto akala. Vraiment. Tika biloko wana koma. Mais makambo oyo tolobela yango vraiment eza pasi, papa na ngai, eza pasi parce que tomona baparent nde batalaka biso. Donc aza eloko osala te, oyebi kaka poto eza mwa ba bazanga Ba stress. eloko, bastress mo bazanga babiloko. Ole batala makambo balonga, bango motala bango mabolo. Bafandi na na papa na bana bayokaka o mabolo mokino eza sens te. Biso sikoyo moti keno bakomi oloba keno ah Juliana, yo motu vraiment oza fille moto oyebi keno ya bien, c'est que yo mpo oza na mambo yango omona eya kitoko vraiment te. Conseil nini akopesa par Tolobi rapport? yango mambo ya journée de Te apesa na Manike parce que comme Manike ebimi, apesa na Manike conseil. Nayoka Nalingi conseil otala. est ce que non Manike wana nano amuta oyoka? Vraiment Manike, koko nga nabengaka koko, aza koko na nga vraiment, koko na nga, nasengi yo vraiment, s'il te plaît, mekana okopesa biso nanu lata ta liputa, asala no émission to Ah, parce que kokokanga émission na ngo. ntango osala émission Kotuna ye telefone toyebake ekewa. non émission ntango Trop osala désolé. liputa, ntango olata opesa émission, toyebake émission wana vraiment eza ya mois de la femme, toza besoin sa émission wana. Merci beaucoup Juliana, je pense que ba cher internaute na biso boyoki vraiment eza ba propos na bango balobi moi par rapport ya Manike moto abimisaka mingi mingi ba bêtises. Vraiment na kolobaki toza mois de la femme vraiment, hein, Manike oza nga nabengaka yo, nga nabengaka yo mama parce que bana na ba camarade na nga. Donc vraiment meka kobongisa parce que mosala oyo eza mosala moko, mosala moko noble. Et je pense que vraiment, hein, tomeka vraiment komema mosala moko na professionnalisme. Eh, Mariam, toloba sikoyo makambo ya barancune, makambo ya barancune, surtout makambo na bino ya barancune ya bino bajournaliste. Bokomi bato olie bosala mosala na place, bosala mosala, bokomi mingimingi na barancune. Oyo moto aboye, oyo moto aboye. Mariam, yebisa biso, yoza moto ana Karine Mokonzi to Gloire Lai? Te, nga na moto ya Nzambe. Wana équipe nationale to na Kardashian? Nazala na bango nyonso ya ba bango. Ozala na bango nyonso? Na Karine na Na Gloria, bango, Cynthia lobi na Kapashi, oyamba ye. Jolicia, donc eza nokota motu te. Naza moto ya Nzambe, nayamba bango nyonso. Sikoyo par rapport à nti ekóma neti bagroupe bongo ke vome ke non boya mpo bolakisa bachar internet na biso mosala, mais ekomi lelo o le Kardashian, o lelo o le Léopard, o soki nini babenga yango na équipe nationale. Ezala awa na Congo? Hein? Ezala? Le Kardashian ezali d'avance. Nani babengaki nani fio ya mbinga wa molai oyo babia kota équipe nationale comme nera nani? Grosse Mole. Te, Grosse Molire te. Ah, azala molai boye ata mwana infinité fio yango comme ne nani? Ah, nabosani. Josepha Chako. Ah, Chako. Auti mpo kolongwa awa par rapport à baekere na okoloba vomeke bosala mosala, mais ekomi nango bino bachroniqueuse bokomosala baekere naolinga na oloba. Et puis Bon, Juliana ayebi na écurie moko te na Congo, hein. Nayebi écurie moko te. Nayebi équipe nationale eza so otala équipe nationale okutana na ba Karine Mokonzi, ye te, oh, équipe nationale ya biso ya Kini ya Léopard. Oh, ebongo ebongo équipe Soki nationale les Kardashian. biso toloba na mamo internet osala Internet. semblant, parce que Ah. ndenge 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 Bon, soki bakokoma équipe nationale ekozala nango normal parce que eza équipe, hein. So otali Karine Mokonzi, otali Joel, otali Leketua, René Abir, eza nango normal parce que eza équipe, hein. Donc voilà. Eza bino bomwa osepela ngo na bana mibali bango mwa bango maboko epa Karine Mokonzi. Wana eza makambo na bango, bapambola bango ti. Bapamboli bango. Bamoli bango. Juliana, olobi nini par rapport à makambo vomi bosala mosala bokomi na bino baekeri na ekeri wana yango moto ezomema kofinga na koyina na makambo ebele? Nga mpena nde nazalaka Juliana Mboi, donc nga alinga mambo équipe te. Nabima na ndenge na nga. Nabima na ndenge na nga, vraiment nalingaka mambo équipe te parce que ecréa baproblème. Nga vraiment nde omona nga nalinga baproblème te, nalinga vraiment kozala tranquille na bato te. Sikoyo effet ya kozala na équipe na bato ezomema Te babi yango wana mpe ezomatisa base, ematisa base netaka moto lokola Jolicie mpe akoya mpe aire moko aye Kardashian, aire moko mpe aye mpe équipe nationale. Bato nde bakokumba biso na baerreur. Oui, c'est Mais ça. bango baosepela Bato ya poto bakokumba biso na baerreur sikoyo. Il faut toyebisa bango que non, cette fois-ci 2018 eza ya makambo, eza makambo ya baerreur te, eza makambo que non, il faut tosala mosala, vraiment mosala nde mosala. Nga vraiment Juliana Mbuyi, na émission na nga nasala, vraiment so nayambi moto, so namoni okende oyo ofinga bato, oyo olakisa bato motakala, oye neti koloba n'importe quoi. Nga vraiment loba n'importe quoi na Mais eza eloko bato esi bamesene nango, yo kochange moto te. Juliana, oleka na émission na nga te, parce que nga vraiment nalinga émission na nga esalema comme il faut. Nalinga buzoba vraiment na émission na nga te, c'est ça. Nga vraiment mambo ya bagroupe wana, nalinga yango te. Nga vraiment nazala nabima na ndenge na nga, Juliana Mbuyi. Merci beaucoup. Yaki eloko dima, faut comprendre ya mois de la femme. Oyebani vraiment te so okosina équipe nationale. Ekomi débat. Pas nga Juliana Mbuyi, nalinga mambo bagroupe te. Nobima nde Nzambe acréa nga. Ok, mpe po mwa Karine Mokonzi apesi yo mpe mwa pesi na mwa Gloire Olangi, ata Gloire Olangi alala na ye. Atalamaka mpe su te, nayebi te. Karine Mokonzi nasolane très bien, bajael show bango nyonso nasola bango bien, Gloire Olangi nasolane bien, mais nakota na ekiri te, parce que nga vraiment actuellement naza bachance na nga, oui, naza bachance na nga. Donc nga so nasala émission, bato baotala nga, eza kaka mpona fo nakota na groupe te, parce que lobi so nakota na groupe wana, nazwa problème. Bakotala me botindelo mbongo te, mais ngai non, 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 eza kaka bongo te, parce que Nzambe nde moto asalaka motu, Nzambe nde moto atusha motema motu mpona asala nini, atindela motu mbongo, atela Nzambe, c'est ça. Phénomène célibat, phénomène célibat, bino basere na biso bachroniqueuse, yo oza fiancé to obala nano te? Phénomène célibat, babi ke bino basere na biso ya internet, bandeko na biso baa na poto na sie, baokomela biso baberta mboyo, bakomela biso baigete mboko wilu. Adam ayambanga na telefone, ayebisi nga bipeki tita mokolo koyamba bajournaliste fo tuna bango mibali na biso ya poto basala bango nini. Bango ti lelo âge ya ménopause nao ekoki te, mais bozanga mibali, bokomi kaka mobali oyo aza double, yo nde kaka oke kuna. Naye te, si eyela oyo déjà mosusu mobali oyo aza marié, yo mpe oke kaka, oke kaka kose plonger kaka kati na place yango, parce que toomona bozobotola basere na biso même oyo baza na kina wana poto. Bokoki kaka mobali moko boye abimi kaka sango boye, oyoka kaka kuna Mariam kuna, eh, wana mpe mobali na nga, oka mpe Jolicia kuna, wana mpe mobali na nga. Mais finalement donc mibali na bino ata bato pusu bazali bape mibali ya vie, kasi me bino kasi eza comportement na bino. So omoni mobali akabi mwa 50 euro, mwa mobali atindelaki yo mwa code, abi te aza sere na nga, tosololaka bien, yo komisi ye mobali. Omoni mibali ya poto ko papa, bana bao baaventure, omoni mobali nyonso nga moni na boye, nalingaka su bango te, parce que so olingi baza baaventurier ya solo, mais bandeko na bino bainternet baolinga bango. Chéri, je t'aime, boye na boye, deuxième jour bwakanga libanga, ekoma makambo mabanga, elongo makambo bolingo. Alors nalinga nanga bino te, nga alingaka otala ngai so nasaleli mwa mabe, obenga non la Marseillaise koto bobebisaki, kolobaka boye te, comme ça c'est bien. Mais o makambo bolingo, nalingaka nanga te, pardon, nalingaka nanga te. Nanu te moto moko ya poto apropose oke, alobi ya Mariam, naza na besoin ke tozala ensemble, obimaka na moto moko te ke mobali ya bato, ke mwasi na ye mpe aire moko boye abengi yo: "Allo tantine, kosaka na nga te na mobali na nga boye boye boye." Basi bapublie yango, ose prétendake un jour kobala ndenge oza mpe, oza mpe chroniqueuse? Est ce que fiancé azali? Yango baobenga bino babi bafille internet, bino maselibe kanga bino. Fiancé mpe tolata nini oyo, mais baengagement eza nango, mais fiancé nde nanu te, parce que tomoni bavanti tana oyo basali Karine Mokonzi. Kaya tolobela no par rapport analyse ya Karine Mokonzi na Saintiche. Ne tomonaki anniversaire ya Karine Mokonzi, tomoni gâteau, même nzembo, mais lelo vraiment eza lisusu ndenge ezalaka te. Toloba nini? Parce que Saintiche abimisi mpe bavérité, banda otindela Karine, Karine abande kotindele ba 700 $, bambongo na bino ya mpasi bozozwa, nzoka nde kutu okanisi mibali yango baopesa bino, bokomisi opesa mibali. Eza nango kaka bongo. So otali mpe banzembo ya kala, bapapa oyo bayembela basi na bango, me bazala te, bafanda na bamama Amazon. So otali banzembo mosusu, oyokake non, oyo mwasi na ye liboso babanda, oyo mwasi na mibale, me baza na bango te. Donc Karine Mokonzi aza mwasi kitoko, ye moto afulaka bango, alingaki centimètre, centimètre. Nayebi te, nayebi te. Ah, judoka. Ye nde oyeba alingaki ye, ayebanaki mpe te na poto, misiki mpe abetaka eyokanaka te, eloko moko. Oyo masala nga alka fulaki abengaki wesh wesh, bana ba wesh wesh. Ayokamaka te, ata kutu a kutu badanse ezobetama nango, mwa moko abima na esika ayebi mwa nzembo na ye, obenga biso bayubi ye ebeta, mais ye senti na poto ayokanaka te. Karine abi encore oyokanaka te, telema na lamusa. Mais asambusi Karine Mokonzi, abimisi bavoice. Omoni eza problème, est ce que Karine kutu mutakala nene kutu asambwa. Oko sikoyo voice kaka nalobi na maloba bo ato publier c'est oh Karine, omona te Karine a sans souci akufa me atikala na sans souci. Okei okei, mosusu oya ofula. Donc tika biloko wana eh. Julien, okoloba nini par rapport? Nga naoloba kaka ke no, Karine Mokonzi afia bien, anifia bien, donc aza nde na souci moko te. Soki bon, bolingo mosusu eza nango, bolingani, so esimbi, esimbi, so esimbi te, tu t'en fous, hein? C'est ça, hein? Par rapport à liste, par rapport à liste, Mariam na Juliana, nalinga bo prêter vraiment attention na bino, botala caméra. Tozosala liste oyo bafille oyo internet balakisa motakala na bango na internet volontairement. Numéro 1, c'est Karine Mokonzi. Tomoni ba Jael Shope, azali grosse moulure lelo, Grâce Mbisi, ba liste oyo bato nga nayebi. Par rapport nde tomonaka na page ya Karine Mokonzi, photo atya eza moitié ni abomba mabele. Est ce que par rapport mpona BSP, so balobi ke Mariam, ke yo moko mpo olamuki na ntongo ke osala no mpe ya mosusu, osala no mpe ya mosusu, opose eloko moko boye peut-être na page na yo, mpo otya na mosusu libele na yo, ya mosusu derrière na yo, ya mosusu moitié ni, otia yango mpona olakisa, est ce que okozala mpe capable ke osala yango par rapport nde baconsœur na bino basala? Non, efe nasimba nde kisi, kisi nde efe etindaka bongo. Sikoyo bandeko, sikoyo na bandeko na bino oyo basala babiloko lokola bakarine Mokonzi, bajael so, bagrace Mbisi, bo peut-être yango moto emakisa bino, emakisa bango succès, mais bino boza na succès te. Eloko nini ezo bino bozozela mpona mpe bosala yango? Oh, mais bino mpe mibali mpe batika bamutakala, tomona mpe bamitakala baya mibali. Yo mpe eloni ezangaka mpo obimisa? Oyebani te. Bazali mwa mobali nini omonaki aposa? Tomona bato ebele, bamati, bavincent, banani. Bafrank Stemai. Ah, oyebi sikoyo ozoloba lisusu, ozomona. Donc eza makambo yango, ndongo eza nango mpe na mibali mpe. Ekipaka nango te. Yo mpo kosala nango. Ekipaka te. Ekipe te. Oh, yo mpo kosala yango. Donc voilà, elingi kolokisa te kaka ke soki lokwa sœur na ngai Ivete Kalombo, est ce que atika motakala mpo lelo bayeba Ivete atalamaka? Ebo makambo ya grosse moulure, mais otio barde mikolo, grosse moulure vraiment, talaka taka nzoto grosse moulure azalaka nango, nzoto wana grosse moulure azalaka nango wana, niveau ya solo te. Ngai amonaki yango te. Balongolaki na casting pornographique. Oh. Oh, façon présentation na ata yo moko vraiment. Balobi babi babi eza barman nde moto akangaki ye photo, seke bino botindaki ye. Babi barman moto azwa ye, akangaki ka photo ndenge alalaki. Omoni wana eza pa na bango. Eza involontaire te, eza ye moko na volonté na ye moto akangaki yango to moto akangaki, abaki ke alobi ke akangaki. Akozala mpe eshokaki yo te, image? Juliane. Jolicia. Jolicia, kanga na mwa photo pa aya Ivete, nakanga mwa photo pa osala yango nini? Ah, oye makambo na biso ya internet, tosalaka par rapport à bel eza mpe mpona benda mibali te. Ah, boya koye moto osala na Congo France aza na mibali combien? Ah papa, yo oloba makambo ya mibali. Juliana, par rapport à motakala ya grosse moulure, toza na mois de la femme oyo eshokaki mpe surtout bachers internaute oyo baza libanda, partout dans le monde, oyo bapesa bino mpe confiance, par rapport ya motakala oyo ya suka vraiment, oyo tomoni vraiment ke baposa yango na internet, ya oyo te aclôturé te, bamisu bazoya, bino ezalaka na mois de la femme. Ok, donc par rapport à motakala grosse moulure? Mais il faut tala yango mpe, ezali mpe na liputa ye mosusu ekoyaki nango. Donc bolimbisa ye kaka po nayebisaka ngai na ye kaka par rapport à mois de la femme, yo mona liputa non, ekoya ye nango kaka nde mwa mabe te. Par rapport yo moyebi kama bango na net nde ezalaka le mosusu, ezalaki mwa esala mwa bavitesse, mais moto ya moto aza aza basentiment na ye nde mosusu mpo koza na sentiment mo esali osala mo video mo bolance yango na net mpo bese ezala yoyebi ka peut-être sentiment na ye. Mais nga na opesaka conseil parce que tobota, tokoma baparent un jour, bana na biso to bamona babiloko wana, ecréer baproblème, badégâts. Lobi le mosusu fiancé mo alingi abala yo to mobali mo alingi abala yo quoi, mais balakisi yoyebi ka bavideo nde etambola ti balakisi otanga mbo osalaka 10 ans après, tabaka. Phénomène base na travail, mosala lelo tozomona mpona moto vraiment bato azala suivi, fo asala eloko moto, acte moko boye base. Mais mosala, so moto azosala mosala malamu, eza so na valeur te. Toloba par rapport tomoni bandeko ebele oyo bayebani lelo, bato lokola bajolicia, batalaka bango par rapport ya mosala na ye, bakarine Mokonzi, baglorie Olangi, bajael Show, bamanike, mosala eza so na place te, mais buzoba ekomi plus. Na olinga Mariam oyisa bachers internaute wana batalaka bino mpona kozwa bainformation ou bien mpona kozala édifié ou bien batalaka nde babêtise na bino, yango mpe motu Ezobebisa mpe internet, parce que yo oti oloba ngo, olobi ke bato bazalaka libanda, bango bazopesa encouragement wana. Yango buzoba lelo, buzoba lelo ekoti na internet, parce que boyebi ke censure eza te. Boloba nanu place ya buzz na place ya mosala, osala nano différence wana. Yo oza na ngambo nini? Oza na ngambo ya kosala buzz to oza na ngambo ya kosala mosala na yo? Parce que internet mpe eza télévision, bato balandaka bino, bafandaka na ya moto, omonaka mpe bamama, bapapa, bato baza libanda, l'étranger, bayebi ke eza communauté congolaise. Bango baza wana, baza essentiel ya kolanda biso, parce que eza culture na biso ya mboka. Sikoyo, ce phénomène buzz euta wapi? Bon, ngai vraiment, premièrement, ngai asalaka mosala, asalaka mosala. Bato nyonso basalaka mosala na bango bien. Vraiment na félicité bino 2018, bokende lisusu liboso, bosalaka mosala na bino bien. Donc ngai nakokota na buzoba wana te, parce que so okoti na buzoba, yo pokomi zoba. Ngai na travaillaka na ngai, na travaillaka, nasalaka na mosala na ngai comme il faut. S'il s'agit ya koloba mabe, tolobi mabe. S'il s'agit ya koloba malamu, tolobi malamu, parce que bato bakenda bapoto kuna, bafanda na bango kuna, trop de caillou, trop makambo ebele ebele. Bafanda bango na ndako, baza kosala misusu makoseka. Natala no Karine Mokonzi nde atikali ya motakala. Natala nanu boye, natala nanu boye. Natala nanu ne Manike afingaki libola mama na ye. Ya fingaka so afingi, après nini esili, asengi excuse. Nini oyo nini? Loba bien te. Tazolo te, ayoyebi yango te, ngo wanganaka oyebi yango te, oyebi kamela yango ti te. Donc sœur na ngai Manike, mama na ngai Manike, koko Manike, tika zolo, tika zolo, osala makambo ya bien. Bandeko na ngai oyo bafingaka, botika makambo wana, eza vraiment bien te. Botika, eza vraiment bien te. Mais namoni Karine Mokonzi, par rapport à éducation azwi mwana na équipe nationale, namoni vraiment ça va. Karine afinga lisusu masoko na TV te, bainternet te. Moni Karine vraiment asala mosala bien, atangela na yango te, asala na eloko te, mais aza na esprit, aza mpe na sagesse oyo Nzambe apesa ye. Mais namona otanga mingimingi, Mariam, otanga mingimingi nkombo ya Karine Mokonzi. Soki oyebisa biso, otangela biso deux chroniqueuses oyo basalaka mosala bien sans kofinga, na deux chroniqueuses oyo basalaka buzoba. Te, nga na otangaka moto asala mosala bien. Osala mosala bien, deux chroniqueuses, katangaka mibale. Naosala bango publicité. Juliana, tanga, namoni yo okoka, ye akoka te. Tanga oyo omoni ke non, asalaka mosala ne bien. Eza yango publicité te, eza mot de la femme. Il faut ozala, il faut ozala ouvert. Oyo omoni ke non, omoni vraiment ke fille oyo, depuis namona ye, selon présentation na ye, ndenge na ye, comportement, éducation auta nango na ndako, yango ya nango na internet. Nga vraiment namona moto asala mosala bien, Karine Mokonzi. Ya solo wana. Karine Mokonzi asala émission bien, mais malgré mwa babilo na mike mike azala nango wana, oyo mwa bafutilité moko azala nango, mais asala mosala bien. Nga vraiment nalingaki ye malgré moi. Yo oyebika babilo na mike mike wana, totanga nkombo te. Vraiment keno asala nde mosala bien. Rafine Tumba mpe nalingaki makasi. Rafine Tumba, vraiment, alors Dieu, je te salue, je t'aime beaucoup, ma sœur. Ebo bibika mpina otangi. Tumba. Oh, yo komo kotanga bakombo bato misu ndeni? Nga na osala publicité bakombo bato te quand même. Nga na otanga bakombo bato basalaka mosala bien. Bibi Kapinga asala na nini, na RTGA. Ma mission. Ma mission na chaîne nini? Oh, akoma mpe su na internet. Ah, internet yango mpe ezobenda bato. C'est ça, bato nga natangi yango wana, bato na mwana kena batravailla pe. Oyo bango basala buzoba. Basala buzoba. Tanga ta mibale. Te, na otanga bakombo te, parce que eza buzoba. Mais faut loba, eza mois de la femme, eza tozosalaka émission, tozosalaka mpona tobongisa. Topesa conseil vraiment, eza lokola keno conseil bamisusu, eza lokola keno opesi conseil likolo ya mabanga, ebota nango eloko te. Namondi obanga no Manike. Te. Obanga po niveau kodémarrer. Natangi komone a vraiment Manike, natangi komone awa ti a mama soki koko na nga. Bon, nga vraiment nasi napesaki ye conseil, eza lokola keno conseil yango nalobi, keno conseil mosusu opesi motu, eza lokola ekoli likolo ya mabanga, c'est inutile, esengaka badélivrance ya makasi. Oui, c'est ça. Toloba sikoyo par rapport à musicien, parce que biso biso moto accompagnaka bango, oza mpe bachroniqueuse aire mo bozala mpe na secteur ya chronique musicale. Par rapport lelo nde tokomomona journaliste ya mwasi na leader, ekomi kaka makambo ya copinage, tokima kangu to kobima. Elelo vraiment place ya mosala eza lisusu te. Okoya ya mosusu boye, oye boye, omoni boye, baninga basiliki, balobi: "Ah, ye ndenge bamemi émission boye, ake boye kocouvrir événement, seke akolala kaka na leader wana." Par rapport mpe ya comportement, nozomona te ke quelque part ezominuse mpe bino bachroniqueuse? Est ce que lisolo mpe ya attaché de presse lelo toti koyoka na sur botalaki yango, vérité oyo Grâce Mbisi abimisaki, oyo Santishe abimisaki, bolingo ya Karine Mokonzi na Héritier Watanabe? Babiloko wana nyonso. Mariam, tu peux dire quoi par rapport bino bo accompagnera promotion ba musicien, mais lelo ekomi makambo mosusu, ekomi nango makambo ya mbeto, après makambo mosala ekomi makambo ya mbeto. Quelque part bozomona yango te, ezo dévaloriser mpe bino. Bozosala su mosala na bino te ndenge boyaka, parce que biso tozalaka na sur terrain mpona to accompagner ba musicien, parce que biso tosalaka promotion na bango. So bato baza na poto kokende mpe Jolicia Sampake mpe na répétition ya déplique, asali nde mpe mwa annonce na ye, mwa eloko moko boye asali, apublie yango mpe bato bamoni ya nde nini déplique azo non, yo mpe oyebi lisolo yango te, eza nango makambo, parce que ntango Jolicia akendaki awa, Jolicia ntango akendaki na déplique e apportaki problème. Karine Mokonzi même, nani Cynthia Kapashi même, nani lisusu Bibi Kapinga na JB même, ezalaka kaka lisolo, parce que babi mai eninganaka pamba pamba te par rapport à eloko wana. Donc masolo neti bino vraiment boya na internet mpona kosala promotion ya bamusicien, parce que boza mpe bachroniqueuse, mais eza lisusu bongo te. Mariam, nalingi oloba bokomi na bino oyo balobaka sans tabou na mbeto ya baleader. Yango Héritier oto oyemba Kongo esebeba nango kala ye. Donc eza kaka mpona kozala attaché de presse na musicien te, mais baboss na biso toomona yango mpe. Boss aza ne na poto, travailleur ne kini awa, akóma na ye mwasi na ye, mobali ne. Donc oyo balobaka relation mwasi na mobali ezalaka nango kaka te, osangisa pondu na taba te. Ye mosusu oke kuna boye, boss afandi wana boye, efe nalongo na bilamba na change ere, amoni kuna ye mo bino mibali nde bozalaka. Donc eza nango bolingo, so baobalana babalani, so mpe baobalana te, so eza nango kaka posa leka a bango nde bayeba makambo baosala. Po tokokoloba te, ngai nakokoloba yanga lelo eza nango mabe boye mpona nini, mais est ce que bango baoyoka? Baoyoka te, bosala oyo basentiment na bango. Alors ye mpe kuna oza na posa eke azala pembeni ya motu boye, mpo bayeba ye kazalaka pembeni ya motu boye. So mpe aza wana oyo boss na oloba wana oyo osala kaka mpo nini aza pembeni na ye, omoni. Donc mboka boyeba oyo bosala. Juliana, tu peux ajouter quoi par rapport ya mosala na bino bachroniqueuse, par rapport mosala eso eza bongo te, bokomi na bino basi ya bamusicien, basi ya baleader, après mosala na yo ya kocouvrir événement, mwa tour na hôtel na leader moko ou bien soit boye, bamoni bino bokangami na bino quelque part, donc mwa lisolo wana mpe ezokende mabe. Okoki koajouter nini par rapport ya question? Bachroniqueuse baosala soni, baosala vraiment soni, baosala soni soni. Bon, nga vraiment namoni yango mabe te soki keno chroniqueuse moko alingi leader moko boye e keno eza nango mambo ya solo ya bien, babalani un jour, eza fierté na biso. Mais soki eza keno ya kosala keno buzoba, oyo alingi atiki, alingi oyo atiki, akomi attaché de presse ya motu boye, après balingani, basali babêtises na bango, après se bayobimisa mamango na poasi yango nti keno eza kitoko te, eya kitoko te makasi. Vraiment, nga vraiment naloba yango mpona bachroniqueuse, vraiment bozonga nao na nzela. Nga vraiment napesaka conseil, j'espère émission na biso ntango toobanda na nde tokokende kosukisa, napesaka conseil. Nga vraiment naza fille oyo te ke non, nga nakuta na bato ebele, nakuta na bamisio ebele oyo keno baproposant keno tobima, nasala yango te. Pourquoi? Parce que so omoni keno ça ne va pas, tosala émission te, tu laisses, otiki na yo, parce que kaka yo nde te ka moto oza musicien, oza musicien so ya ndeni spécial, non, oza neti baleader na biso, neti bapatron na biso ya basite, que non, il faut kaka que non alinga fille oyo azotravaille na site ni non, eza kitoko moko te. Kuna baza na basi na bango, jamais bakabwanaka mpo na yo, jamais. Et pourtant yo nde mutu osala nini, obebisa vie na yo, c'est ça. Nga vraiment naza contre makambo wana, na contre makambo wana. Nga vraiment nalobaka ke non, Juliana Mboyi, donc nalingaka vraiment kozoba te. Patron na nga aza patron na nga vraiment, je salue Irène Masiandoki, babi identité ya Bundes. Shuna mingi. Motema ya shuna mingi. Ministre ya Babi aspect. Ministre aspect. Père moko asololaka bien na Donc bana. umela na ngwende na c'est ça. Merci beaucoup, bachers internautes na biso. Je pense que tokomi déjà na suka. Wana ezalaki bajournaliste ya ministre Masiandoki TV, Mariam na Juliana. Vraiment boyoki vraiment ndenge tolobi, tosololi na bango par rapport ya sujet comportement ya bachroniqueuse to bajournaliste ya presse en ligne. Vraiment tozali kodéplorer yango, vraiment comportement ezali mabe. Ntango eza mois de la femme, eza mwa moko boye mpe faut tosala bango mwa rappel mpona babongisa. Je pense que boyoki ndenge balobi yango. Na kotuna bango mpe lisusu soki baza na baconseil, so soit baquestion mpe ya kotuna mpe bandeko na bango basalaka makambo ya buzoba. Naza na bango awa vraiment présente. Na kolinga na kobanda nanu na Mariam. Mariam, na kolinga par rapport émission oyo, ndenge sujet toti kolobela comportement na bino bachroniqueuse, malgré que aire mo bokotaki makambo bapapa mpe batikalaka motakala, otangi bakoma bato awa, mais awa Yo oyebi Peggy Titan eza nango la voix autorisée. Nakolinga sikoyo ke par rapport nyonso tolobi, eloko nini Mariam oza nango, soki mpe conseil ezali ya kopesa mpe bachers internautes oyo mpe batalaka mpe buzoba wana, oyo basepelaka nango, baretenir nini na émission oyo tosali lelo spécial mois de la femme na comportement ya bachroniqueuse? Merci beaucoup, Titan. Bato oyo nyonso oyo baolanda émission oyo, soki bamoni nalobi mabe, bokoki kos'excuser ngai par rapport ya langage na ngai. Vraiment, baconcert na ngai na baconfrère na ngai, tozalaka bien, tozalaka bien, mpo ekóma nango makambo ya ekiri. So nabengi motu boye, tosala na émission, noya te, yo kaka moto ekiri boye. Mpo nini amonaki oka osalaki na émission? Obenga motu boye, onoya te, ozala moto ya Karine Mokonzi, obenga Karine oyo, noya te, ozala motu. Non, nga totelema parce que on est déjà à la fin. Ozala motu so mpe ya nani boye. Donc eza vraiment bien te. Biso nyonso tozaka bandeko. So toyepa na bino, tosala baémission parce que nasepelaka na bino. Voilà, conseil mpanga nakopesa mpo bandeko na biso ya basi na mibali, mpo foka komélanger, mibali mpe basala mpe baerreur, basi mpe basala mpe baerreur. Donc tobongisa, tobongisa vraiment. Oyo 2018, totambwisa makambo mwa bien. Bana poto mama bamona mpe ke Gloria na Karine mpe batelemi. Bango bayokana su te. Mariam, bango fo Satan ya. Satan Yesu. Omoni, omoni na bino moko mpe bajournaliste. Comportement mabe makasi. Mama bango kuta bakoketela bandeko na ye. Bon, yo bino bochange. Te, Nzambe nde moto achange, biso tochange te. Nalobi nanga kaka na suppose nanga kaka biso mpa kotala babi. Ah, Karine mpe ngai na ye mpe towela mobali te, toswana na ye te, lomoko te. Allo Karine, malgré Karine kotimbeleke trop, akosala mpe mwa voice enregistrement par rapport à ge. Napesi bango nyonso bambote. Nazalaka na problème na bino te, boyambanga lokola ndeko na bino, bosola nanga bien. Donc voilà. Ebamibala po topesi bango te. Voilà, merci beaucoup à celui qu'on appelle Shuna Mingi, ministre ya aspect Motema ya Irène Masiandoki, identité ya Bundes. Pourquoi pas la reine Anna Stella Fraser, maman na Saint Marcelo de prix Angleterre. Nabosani te Annette Ametambo, maman Adeko et Oferta. Yvain Siema, Yvain Siema, nabosani te Serge Gola le Presario. Moto atutisaka mingi ta sikoyo makambo yango. So akomi na bebe me na libre to ekomi nini ola Marseillaise abetaka na libre to nani yaya boyi makambo osala te, franchement. Julian apesa conseil par rapport ya sujet ya émission. Soki eza par rapport ya bandeko na biso, makambo nyonso toti oloba, mutakalisation, kindumba, nyonso wana, eloko nini okoki koreproche bandeko vraiment basalaka yango? Ezala parce que nani Mariam ati oloba, même ata mibali te, parce que toloba kaka na mwasi te, mibali mpe oyo basalaka mosala na bango mabe, oyo bayaka vraiment na babase, surtout makambo ya mabe oyo vraiment edifiaka bachers internaute na biso. Merci. Vraiment, nalobaka ke no, vraiment neti bolandanga bien, conseil nanga ezaka ke no, bana poto nde baoboma. Tolelaka bana poto mingimingi parce que bango nde moto bazotinda bajournaliste basala mabe, parce que soki journaliste alati, asali video to asali elongo ya motakala, baotala trop ke moto asala émission normale. Omoni ke bango nde baobebisa. Nga vraiment nalinga bino makasi, nalinga bino makasi, mais nga vraiment na osenga ke no, somoni moto asali émission ya motakala. Un jour mpe bokóma bamama, il faut koloba yango malgré ke bobala te. Oui, nga Malgré ke bosala buso bolie, bobala, mais bobala te. Nanga mposa otanga nkombo sikoyo te, na otange à la prochaine émission. Mais na ngai nalobaka ke no, bana poto nde bato baobebisa makambo yango, parce que soki journaliste ngo asali émission ngo ya motakala, so asali video ya motakala, osali okomeli eke vraiment mama toboyi oyo, oyo kuna bakomi toboyi oyo, mwa bamessage batinditindi. En tout cas, tozonga esu na nzela. Namoni so nalingi nasala boye, baofinga nga, baolobake toboyi, baotala te. Ah, tika nazonga na nzela. C'est ça, bana poto nde baobebisa makambo yango. Nalingi nalobaka ke conseil naopesa keno bana poto, vraiment, moi je vous aime beaucoup, vraiment je vous aime beaucoup. Moi je, je vous aime beaucoup. Je salue Honoré Fataki. Merci à toi Michel Mumba, Michel Mumba. Merci à Dajo. Dage Mukendi, vraiment, je t'aime beaucoup, mon frère. Vraiment, conseil kaka yango wana topesi ba chroniqueuse, tozonga nzela, tomibongama, vraiment tomibongama, tozonga, tozala na biso, parce que lobi na biso, 10 ans après, bolakisa biso biso bavideo wana, parce que yango eza loka babiloko etikalaka ti 10 ans après. Basali surprise moko boye kaka wana, mobali no na bana boye, basali yo tolekisa ngo eloko moko boye na TV, balakisi mutakala na kaka na osamba osangwa makasi to mobali moko alinga abala, ofamaki mbongo boye to président de la République, batali kaka boye, video ebi kaka ti obala président de la République, sikoyo batie yo video. Non, eza yango mpe problème te. Osambwa. Ya neti video ngo natalaka, ya neti video ngo natalaka, ya neti video ngo natalaka ya Glo Olangi, garçon ngo akoma abi ngai vraiment so ndeko na ngai vraiment talobi ke Glo Olangi oza mwasi na ye ya vie. Omoni, eza nini, eza nini, biso nde sikoyo, bon, nous sommes des Bantous, yango ezalaka bo mpona moni président France Emmanuel Macron aosepela na Rihanna, aosepela na ye, na Rihanna lelo mpe mosusu mpe Rihanna mpe première dame. Merci beaucoup, ma chère internaute na biso. Je pense que oui, vraiment, sujet na biso, vraiment spécial mois de la femme, vraiment, ça continue. Balobi que moi, oza vraiment pour faire honneur, surtout na ma maman. Il y a un moment, le sujet, mon quoi, le vraiment, tu vas de la comportement, il y a ba jeune fille, soit il y a ba chroniqueuse, il y a ba fille en ligne, quoi, ba journaliste, ba journaliste en ligne, ou vraiment ba ça ba émission na bango, hein, na internet, vraiment, parce que ba malgré que censure eza te, nga na kope lobaka boye, vraiment mosala tozosala eza mosala moko boye très noble, eza vraiment topesa mpe valeur na bato batalaka biso, bato vraiment bapesaka miso na bango ya kotala biso, vraiment tolakisa bango vraiment makambo ya bien, parce que bato ya age nyonso batalaka internet, ezala mwana 5 ans kotala internet, papa, koko, moto to akotala internet, vraiment mpona ye mosusu, bato mosusu ndenge na Mariam alobai, moto mosusu aza nde na poto po alongola mwa stress, mais so akuti bozo bakuti motakalisation, eza bien te. Vraiment ngai mpe na kopesa conseil na bandeko na nga, vraiment tomema mosala na professionnalisme, parce que yango nde oza tata to mama, yango nde eza tata to mama, parce que soki ozosala mosala oyo, okosala mpe makambo nyonso na vie, okoki kobala, okoki kosala makambo ebele. Donc osala nakomi chroniqueuse. Fabrice déjà alobaki yango, Fabrice déjà alobaki yango. Donc quant à moi déjà, je dis merci beaucoup na ba chers internautes balobi biso partout. Na vraiment na remercier vraiment équipe technique et Info Plus. Merci beaucoup à mon cordon Moustapha Malembe et j'oublie pas mon DG Lookman, balobi Lookman Peggy Titan, le journaliste intelligent, le parallélo de la presse congolaise. Merci beaucoup à Yagelor, hein, babi Yagelor, Yagelor Odimba, balobi le millionnaire depuis Paris, Henri Modogolongo, balobi ke papa social, le planificateur azolandanga, Moustapha Kobange, motema ya Line Kobange, nabosani te Martyr Wilu, motema Igete Mboko Wilu azolandanga, e nabosani te mon vieux Doris Kanga, motema ya Nicole Panda na kati ya Paris, le général Alka Fulek, Babi Mboli, agence Badem Oversi, et le boss Nico, le boss Nikobi ya Troika, Troika Agency azolandanga, na bato nyonso vraiment balingaka ngai, jemima mpe bawan Yolande Kanyeba, hein, balobi Karine Kimamba Boboto Bondeko, ma sœur, vraiment nalingaka bino mingi. Donc spécial mois de la femme avec Info Plus. Donc dans l'UNESCO, bandeko na nga bapesa bino bye, hein? Bonne fête, bonne fête, bonne fête. On se retrouve à la prochaine. Bonne fête, Bye. Mireille Masiandoki, bonne fête, la reine Anastella Fraser, bonne fête, Juliana Mouyi, bonne fête, Adolicia, bonne Vraiment, fête, bonne fête. Sarah. Soki olingi otala e émission ya Kambangu e, Info Plus, Info Plus, Info Plus roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o natala Info Plus roro mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o tala mpe mona Info Plus otalaka wa.